Kolamba badi n'esprit ya ekolo te. Okoya kotebisa mon frère inta hey. Maître Serge Mundu aseki yo badi etebi yo. Lelo tilele ayembi na le padre. Nayemba yango déjà. Siko lelo toza na ba biloko lokola lokola achetaki na ba regarde moi. Donc Nzambe alakisi biso niveau atiki biso sikoyo akomiseli makambo ya koyembela. Siko biso mpe tokomi sikoyo na exercice ya koyeba ke tozotambola tozoyemba na prêtre oyo ayebi makambo ya chant. Donc sikoyo Trace RDC News basi balala. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Un grand merci Nabino, ba abonné tout ya Trace RDC News, Nabino ba internaute tout ya partout dans le monde entier. Bon continuez toujours à s'abonner massivement à la carte Trace RDC News et surtout c'est toujours votre humble serviteur Alex Ngandou Mwana Moulouba, le Benjamin de la presse car ndenge tolobaka l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Un grand merci à toi mon vieux Dadi Yakuza depuis Paris. Pourquoi pas dire merci à Trésor Yakuza, Patrick Kalala et Bosé Belé, NL de luxe, Noli Lupini, bozala toujours scotché, dynamisé. Lelo penza équipe ya Trace RDC News et Kitty pena la kati ya Bandal pour na ko visiter un artiste moko ba défenseur ya Ferre Gola Jésus de nuances na kombo ya Telele tokobeta masolo ya musique na ye pe toyeba mouvement ya Jet Set ezo évoluer comment. Qui je dis bonjour star. Ouais, bonjour grand prêtre nde niveau. Calme santé ça va. Ouais, par la grâce de Dieu donc oyokutanga na palin na vandi na ngai donc nazalanga très à l'aise quoi donc très très bien quoi. Voilà un mot gentil na batutu baolanda biso. Pardon? Un mot gentil na batutu balingaka Ferre Gola bao balingaka wana ba internautes. Ah oui, bon, bazalaka posé, bazala satisfait, bazalaka album na bango zoya, bapesa biso kaka confiance, bapesaka ya sheta na biso bana na ye. Bazala décidé quoi. Voilà, télé les mots quoi ba musiciens zo évoluer pas Ferre Gola. Ça fait combien de temps depuis intégrer groupe à Jet Set? Ouais, déjà banda 2014 Tilelo déjà ba 6 ans déjà, ba 6 ans déjà tozo kende donc voilà quoi. 6 ans tozo kende avant kota Jet Set ba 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 parcours na bandela musique no wapi parcours na. Ouais, na utapa bato ba na utapa Adolphe Dominguez. Utapa Adolphe Dominguez na leka pe na yobeta na beta na beta 7 ans et pas Adolphe Dominguez. Na beti 7 ans sous na ndako ya Ovanda na ndenge sheta ayo Ferre Gola zunga na li na beti sous 6 ans na orchestre. Donc na déjà na ba 2014 si lelo si j'oublie pas déjà na ba bon na beti ba 6 ans, ba 6 ans voilà. Tata Mobich et puis na ba empreinte tikaka kuna to koma. Oui, ebele, ebele si. Nga nga kine ebinga déjà. Mais moi rappel ba tutu ba bon que bunga petele les patates identité on a ba longola qui ont des ba mécènes ou pas faire rigola. Moi rappel car à place au leka. Ouais nga kini ba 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 vocal na nga mais ba ba ke longi na nga te. Ba ba kombo na nga déjà kintelele, ba ba nde longi na nga te. Parce que na temps wana déjà ton obeta déjà ba mopaya e mopaya e mopaya zoba mopaya e mopaya zoba maloba ebele na monoko moya koloba ezali te mopaya e mopaya zoba na kilimani. Donc à l'époque ezalaki banzembo ya tata oyo ezalaki na tiaka vocal ke aya ya vanza yei beto babakala pasi tumonanga vanza yei samwe dilanga mbutele de baletra dinga perondo mbasi mvuki bana mwanda tula dikulu tala. Donc nayo beta ba o décider yo voyager otikanga na pasi na bomba yo na kati ya palais royal oyo sali talo oyebi yango ti. Tselele. Un grand merci na bino toza bona Tselele moko ba défenseur a fait rigola. Obi 2014 nous intégré Jet Set. Bon orchestre ezalaki ebele motivation ezalaki kaka oke pas faire rigola. Ouais, parce que na temps musique ne komelaki ah nga pena pona ngai pona couleur na nga pona ndenge nazala l'aise na nager bien ebale na liambisa l'aise nazala l'aise na moneka ndenge nazaleli pona jongler ballon faut ka club wana. Et donc club bango non ya cheta faire rigola mais c'est regarde-moi. Donc yango sengaki na ya wana. Donc voilà quoi. Ils ont nzembo nini pour faire rigola dès 2014 déjà ba nzembo ekomaki mo ebele. Nzembo nini osalelaka test? Nasala nzembo na vinaigre. Partout exprimaka bolingo na biso. Tobimi saka seli loba moko nga na ye. Bakelanga mabeu, bakelanga nganga mabeu. Donc voilà quoi. 2014 okuti mpe bato ebele, je crois banicodème bazalaki, bamise ebele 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 ebele. Et puis de 2014 ti lelo mpe na babiloko ebimaki, mais rapport na yo na badisque ya ezalaki susu nini? Dernière, qu'est-ce que j'avais dit, baempreinte na yo, baninga mpe baozwa banzembo. 2014 ti lelo, 6 ans, c'est déjà beaucoup, mais nzembo na ti lelo ozwi te. Ah mais oui, omoni na baorchestre, soki ozoyela pressé ya kozala pressé ya kozala kaka bapesa nzembo, seke oye mpena na esprit ya kobose te. Nzembo ezalaka surprise. Na classe, soki ozotanga, ntango bayaka kokote soko bapoint, mwana mwana ayebaka te oyo akozwa. Basutukaka ma moko nimi mbungu nselele présent 75. Ah. Guide digital mbiaka combien? 95. Donc voilà, donc ezalaka mwana mwana ayebaka te nini oyo azwi na makambo oyo atangaki te. Soki okomotya presi na mama banzembo, c'est que oza na intérêt oyaki okowumela te na mouvement, parce que motema likundu ekozala donc mabe quoi. Non, eza kozala mpe pressé te, parce que déjà motu moko Congo mokili eyebaki yo déjà à travers bavocal osalasala, kotala mpe na travail na 6 ans mpe quand même ebele, omérité moi quelque chose nde baninga mpe baomérité. Non, wana eza makanisi ya Yasheta. Moni Yasheta, boss na biso, nde moto ayebi ndenge nini akabolela mwana mwana lipa na ntango na ye. Excusez, chaque chose à son temps. Topesa temps na temps. Tozalaka totyango nano na makanisi te. Tobose nano ndenge coach azolingela, tokendele nano, tokende adresse so adresse oyo bokei, so atie oyo bokei. Après tokokóma na moment wana, mokolo volonté na ye moko oyo bakenda ntelele, sala boye, sala boye, nde na kosala yango. Eza mpenza yango te. Tobule makambo mosusu ke ntelele na album oyo bosala, bavocal nini otya. Donc voilà quoi. Mais de 2014 ti lelo na baempreinte quand même, déjà otie pas epai ya Gola. Oui. Na Jet Set. Na qu'est-ce que j'avais dit, na Bethléem de Jacques Pemba. Na qu'est-ce que j'avais dit, na Bethléem Jacques Pemba. Mais zira maye kolamba badi n'esprit ya ekolo te, okoya kotebisa mon frère inta hey, maître Serge Mundu aseki yo, badi etebi yo lelo tilele ayembi na le padre nayembango déjà. Siko lelo toza na babiloko lokola lokola achetaki na baregarde moi. Donc Nzambe alakisi biso niveau, atiki biso sikoyo, akomiseli makambo ya koyembela. Siko biso mpe tokomi sikoyo na exercice ya koyebaki tozotambola, tozoyemba na prêtre oyo ayebi makambo ya chant. Donc sikoyo yo mpe, ndenge prêtre azokolisa bongo na ye na kokolisa ndenge nini chant ezokomela, biso mpe fo tolanda mateya na ye mpo toyeba ndenge tokokolisela chant ngo. Donc voilà quoi, biso mpe sikoyo mikolo bavocal ekomi, vocal ekomi sikoyo. Donc tokomo viser loin na komota neti mikolo nayebi ke bato ebele nasali bémission ebele, presque nazolobela déjà vocal, mpo so moto ayibi yango, bakozongisa bémission, bakolobaka te oyibi yango. Neti nga mikolo oyo nakomotela mingi Gilio. Moni Gilio lokola ayemba bolingo, sikoyo na récupéré biloko nde mobo na kotison sikoyo na rumba na ndenge ya vocal. Eza risque, eza mabe. Na tofanda nano na qu'est-ce que j'avais dit, mais disque ebeta banzembo mpe ya bien, mais promotion mpe bomibimisaki te, bosala mpenza pitch ya promotion te, pourquoi? Non, qu'est-ce que j'avais des bêta, oh, oh qu'est-ce que j'avais des bêta? Promotion, ndenge toyebaki ke Jet Set ezalaka mpenza disque eza na marché tout le temps, bozo pitcher, bozo mouve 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 écran pamba pamba, mais bosalaki yango mpenza. Ebeta, ebeta nango kaka nyonso koloba na nga na biso. Qu'est-ce que j'avais dit ebeta, pourquoi? Pourquoi ebeta na biso partout tokenda na baconcert, totingi basenga nzembo, eh, fautif, eh, jugement, eh, nini, nzembo elanga, banzembo ebeta tous les presque. Donc ya l'album na biso na presque banzembo tu eyebani. So na bino oyemba yango, bato tuna bandako baotala, baoyemba nano, oyemba yango. Sikoyo qu'est-ce que j'avais dit lokola déjà toumeli, qu'est-ce que j'avais dit umeli ezwi temps nango. Sikoyo topréparele bino album na bino, premier soin ezoya, premier soin place ba rendez-vous na bafle. Rendez-vous na bafle. Tobeta masolo ya Dynastie. Eza disque oyo wapi bino mpe bamise ebele bokoparticipe, mpo eza harmonie na Dynastie. Harmonie eza disque urbaine oyo Ferre obeta bafeaturing, c'est ça? Ouais. Album wana déjà, regarde moi de elakisi bino ke baobela mitu, baobela mitu. Ozo comprendre? Po prêtre abimisi nzembo nanu ya ye moko nanu sans featuring nanu, mpona kodémontrer bato ke naza fort, mpo ngai mpe na podium. Na comprendre te idée moko nde oyelanga kaka so tovandi nde ezalaka leader azoyemba fo kokumisa ye nde ezalaka kokumisa leader, mais elisi mo oyela ngai ya koloba kaka grand chanteur de mon pays, l'homme fort. Oui, l'homme fort, pourquoi? Kasi regarde-moi. Sentiment d'une je l'a compris. Vous comprenez? Na kati kaka wana mpo boyebi na minongo. Mais bato banda ozela okontinue ata ndambo. Bosabone, bosabone na Ferre Gola TV po bocomprendre place na kati na pepesa bino mposa kwa. Donc mauvaise chanson nayebi si osakana te. Nzembo wana ebomaka na ngai, nakozala kanda meme ya kanda moko boye. So nayoka nzembo wana, fo kanda nanga esila. Ouais, toza na palais, hein? Oui, nayebi ke toza na palais. Donc, toza na palais, oh, bébé na nga quoi. Donc voilà, voilà soir. Bato babangaka kobimisa bana na batv, mais yo obimisi. Nga mo mvulusi, wamona mvulusi te. Disque ezoya, tozela nini epa Nselele? Disque ezoya, en tout cas so nabiki bozela boye, bozela boye, nakokosa coach na biso. Eza kaka bazela kaka ndenge te, bazela nzembo te, bazela ngai. Naza na mwa basolo vocal oyo prise ya kopense mpo na nga na kotya ekoleka bien. Et donc baosepelaka, baoyoka biloko lokola neti baregarde moi biloko nayembi, biloko nayembi lokola ba nakie mpa ve nanga Gile na koti na rumba nani nini. Yeah, Dadi Yakuza, Dadi Yakuza, tu te souviens de ces jours de carnaval où on était en amoureux, nga na yo suka liwa ye. Kobomba te bolingo yango, kobomba te bolingo yango, kobomba te bolingo yango, ale fini ni boss na ngai, ale finini. Donc Nselele aolela kaka. Va t'asseoir là-bas. Va t'asseoir là-bas. Azolela kaka, mais siko 2010 2020 yango toyoki na suka, bamouvement ebele bazolancer quelque chose na bafête a jet set, boloba nini? Biso toyebi eloko koloba eza te, parce que moni bato mosusu baobimisa, moni neti président Wata pa bimisi, hein? C'est bon, biso tolingi so bapolémique te. Polémique te, nga nalobi nde bamouvement ebele ezobimisa na décembre, nga tie polémique te. Nabi mpe na par rapport ke non, babimisa na bango, mais biso ka jour tokobimisa. Parce que affiche ebimi, botie date te. Il y aura des morts décembre. Bobombi date wana, botrompe moral ya bafan. Ba awa kaka boza déjà ya kosaute. Eza na makambo. Ya kosaute, bosaute na bino, bobina tout doux, tout doux. Va là-bas à la maison, va à la maison là-bas. Voilà, bo comprendre, tona palais pasteur, tu rendre visite na ndenge kaka ya ba week-end, mwana mpe ye wana. Wana donc babimisa na bango, biso tokobwakaka, bobinaka tout doux, parce que ve na ngai Gilles Dikando ya mare na ngai mama Apo, mama Apo, mama Apo Finini prêtresse. Vous comprendre, mama Apo Finini prêtresse. Ah, stoppé, pardon. Donc neti ve na ngai Gilles Likando, bilamba ebele, bilamba ebele, bilamba ebele ya mapo finini prêtresse ya bamama. Nazolelaka mama, nazolelaka mama. Donc makambo oyo, makambo oyo, donc bilamba, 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 bakosa biso na Paris wana te, bakosa biso partout te. Eza nde Gilles Dikando, bilamba ebele ya mapo finini prêtresse ya bamama. Donc voilà quoi. Voilà, un grand merci à toi, mon vieux Papi Mwakana, la carte qui gagne. Pourquoi pas toi aussi, le vieux Gilles Dikando, Babi Motema, Mapo fini. Donc, Gilles Dikando, Babi fort, mais net na film dégâts. Pourquoi pas dire un grand merci à toi aussi, Yannick Ayenga, depuis Belgique. Vous avez vraiment belé, Yunisa. Isabella la patronne. Donc, vous continuez toujours à s'abonner massivement à la Trace RDC News. C'est le qui est vraiment la souka. Bato ba retenir na passage puis ba programme ya mouvement eza ndenge nini? Ouais, ba programme ya mouvement wana eza makambo eza ya na bureau na biso, mais biso mpe po tona parler, tona mwa pause par rapport à générique na biso baosala, tona parler, mais tellement tozalaka organisé na groupe na biso, tokoyeba kaka programme ntango bakopesa, tokopesa programme. Mais oyo toyebi nango na motu na mitu eza nano babwaka générique, générique babwaka yango, klami tu bomi bobina bino tout doux quoi. Donc tout doux. Tout doux, toboyi mambo ya brutalité te. Bazala desi te. Biso ezalaka, biso erataka te, biso jamais erata. Ye mo oyebi. Voilà, numéro ya contact na bato tu bangi bacontacte oyo, surtout disque nde ezobima. Nayebi ke oza mpe na besoin bato bakotakota, esalaka bien. Numéro nanga contact ezalaka plus 243 89 222 11 26, plus 243 89 222 11 26. Napesi mbote na nga kuna na ndenge ya mikili ya poto. Donc mikili ya poto, donc napesi mbote na nga na Gilles Dikando ya mama ya Mapo Finini, prêtresse ya bamama bilamba ebele. Nazolela kaka. Donc napesi mbote na nga na Yani Kayenga, boss, la valeur de monnaie quoi. Napesi mbote na ngai na Yakuza Dadi Yakuza, acteur à film, grande puissance, pire vie ya petit na ye veyebi. Napesi mbote na ngai na Mbimba Lix ya mama Ani Mbimba Guy Makovek na London. Napesi mbote na ngai na Ale Mwana. Napesi mbote na ngai na naza na nakopesapesa na nga, nakopesa mbote na ngai na bato basalisa ya biso, Ale Shakupewa pe Waston. Napesi mbote na ngai na botin eza tokoloba kaka. Voilà, ça n'est fini pour moi. Ah oui. Un grand merci à toi, Benny Balikambi, qui était derrière la caméra. Un grand merci à toi aussi, Plafond, on a tout le monde présence, ça, et ça, vraiment va bien. Gilles Dikando, le boss, balobi, bilamba net na film, motema Mapo Finini. Un grand merci à toi, Patrick Kalala, depuis Canada. Yannick Kayenga na Belgique, donc babi mon vieux Dadi Yakuza, Trésor Yakuza. Un grand merci à toi, mon général Amos Mifilo, King Mister Temple, Junior Balmous, le big manager, babi Teka Mukilinet na film. Un grand merci à toi aussi, le boss Maki, babi agence Exofront, et pourquoi pas dire un grand merci au big manager encore, José Nakatsakin, Rodrigue Mundabi, mon vieux. Quant à moi, je vous retrouve déjà à la prochaine fois. Oh. Nabomba yango ndenge wana, ma meilleure chemise obebisaka na tache rouge à lèvre na yo il y a des heures. Nalingi ntelele danse oyo tobinaka. Namona yoyo obembala moko me batre na yo na bomba intacte ti lelo, ben inconnu tes edu ntelele irachoma cheveux no plafond, ton visage est d'enfant etikela ngai traumatisme. Maison blanche nalalaka o na butu, nalamukaka na ngongo jour après jour. Bayebawa mpona bolingo babaluki na kati ya batombo na bango. Ndadi ya kuza okoma boya ngai barêve, considéré nga lokola inconnu. Ah, nzoto ekende. Donc napesi mbote na ngai na tonton Lumbi, patron na Angola, boss. Napesi mbote na ngai na banzele tu ya Paris, ya Belgique, ba partout dans le monde. Soki nalobi mabe, bo excuse nga, nazalaka humble serviteur na bino Nselele. Soki nalobi malamu, bo encourager nga, bo soutenir nga. Numéro na ngai yango wana napesi, donc plus 243 89 222 11 26. JP Mindia, big manager, Yaido Muzamba, l'intouchable général, fils Nkelele, Chukelo Mboto Bokulaka, bato wana ba staff à prise na ngai, napesi bino tu mbote. Ya Dada Ngwabana, Guilhem Aïndou, le mannequin de Paris. Guilhem Aïndou, le mannequin de Paris. Donc, viens dans Guilhem Aïndou, le mannequin de Paris. Dadi Diela, moi, Nakolo Lopango. Dadi Mavungu Vungule, bienvenue, moi, ka papa Naritsana, bienvenue. Cette fois, grand Mayas. Nibo Mbungu, Mandela, Nestor Mbungu, Alain Bilamba, Yaya, Lekinoye. Donc, je vous aime beaucoup, quoi. Makos Chimène, GPS na Belgique, vrai chéri. Apesi bino mbote tout, Néné, Tira, donc Penilor Niati, Penilor Niati, vrai chéri, Penilor Niati. Bisous. Donc voilà quoi. Donc tout balinga ngai, balinga. Solobe mabe na bandeli susu, bo excuse nga, bo corriger ngai. Solobe malam, bo encourager nga, bo soutenir ngai. Numéro ya ngwana quoi. Donc ve na ngai, sans oublier Papi Sampo, Papi Sampo. Guy Makovec na London, JP Mindia, si j'oublie pas encore, baza ebele mpo bo comprendre ngai vraiment, bato basalisaka biso. Et donc voilà quoi, je vous aime beaucoup, bye. Trace RDC News. Basi Balala. Ex-Bad.